Ce qui est important, alobaki soki mbongo nemonani te, azonga te. Mbongo emonani, azongi te. Donc nde nalobi te, nzala vraiment ezalaki ya makasi ya musique et surtout ya Papa Chéri. Vraiment public ezalaki na nzala bamona El Salvatore de la Patria, bamona Wenge BCBG. Jiko kanuka kene yokomisi bolingo lokola kembo na nzambo, komisi bolingo lokola ndembo ya makolo. Bijou Belesa, garçon suisse, Mary Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu, oh. Oyebisa na na golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina, Christophe, oyebisa Onete Elekuve, oh. Oyebisa Milandu Milandu. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez en ce note moment sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la confiance, fidélité, bozalaka nango. Alex Ngandou, mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit, mwana Nzambe. Votre domestique nazalaka toujours wana pour nous servir bino à travers ba différents invités oapi. Tozolaka bino, un grand merci à Ghost Dikambala na assistance. Merci infiniment à maman fi, maman Masolo. Ya papa Audace Milandou, big dédicace à toi, les rassembleurs de tous les Congolais, président Jacques Nakati Evry Olanda Biso. Merci infiniment à Naomi Ngoma, maman Nachana Rose depuis Evry Otala Biso, mon vieux Guy Kakes Olanda Biso depuis Paris, Namoni Olivier Nzingit, les pauvres de la ville. Motomoko bien toujours à la recherche du trésor. Un grand merci na le jeune boss, le fils du pays, Apa Chamou, et moi na maman Linda. Big dédicace à toi, Mayoland Juliana Nzita, motema ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda. Baotala biso, mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine, mon vieux Fléry Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit milliardaire riche, Olanda biso en ce petit moment na batak, bo comprendre tozana métro effacé ya BCBG. Après un mois aux États-Unis, bazongaki ba concert, ba tourner, bazo continuer toujours, lelo tozwi temps ya kosolola na ye, tokobeta vraiment masolo ya tournée États-Unis, émission oyo tokosolola ba détails beaucoup plus na ba makambo tout oyo ebimaki, même ya ba départ oyo esalami na Wenge BCBG. Tosolola yango na métro façon aza pembeni nanga, Gos Dikamba ede nga nazwaka invité na nga. Yo moto otala biso mbala liboso, kobosana tosabone, otika commentaire mpe j'aime et esala biso bien. Métro, bonjour. Oh, bonjour Alex Ngandou. Bonne santé? Ouais, ça va vraiment par la grâce de Dieu. En forme? Toujours. États-Unis, kin tokende États-Unis, première fois okende kuna na carrière ya musique, constat nini osalaki par rapport ya musique na biso? Premièrement, c'est un réel plaisir pour nanga ko fouler sol ya oncle Sam et surtout pour toi liboso mbama na motu na 01. Constat ezalaka ke mpona musique na biso, vraiment bato bazalaki na soif, bato bazalaki na nzala vraiment ya musique, surtout nzala ya Papa Chéri, et toservaki bango à leur faim. Baconsommaki balle de match, baconsomme la bonne musique ya Papa Chéri, baville tout totambolaki, donc c'était vraiment bien. Quatre concerts. Ouais. Bobandaki na, c'était quoi? Tobandaki na Dallas, tobandaki na Dallas epa bavie Gijou Maela, epa bavie Marcel Niembwe, donc epa ba Dominique Ngwangwa na Dallas. Et puis toke Atlanta. Atlanta epa ba Gaston Mubenga, et puis toke Maine epa bavie Michel Kuka na ba Eric Cantona, nsima nango toke sukisa na Washington. Baconcert oyo eleki ndenge nini? Bobeti ezalaki baconcert privé? Parce que premier concert tomonaki salle na tarif botiaki bongo. Baconcert mosusu wana bato bacomprendre yango te, bamosusu babi yango eza baconcert privé ya bafête, biloko moko ya bongo. Non, tobeti fête te, tokende vraiment baproduction ya droit d'entrée. Donc nyonso ezalaki na badroit d'entrée, tous les quatre productions, tosiki kobeta concert privé te. Ake ezalaki ndenge na baville tout botamboli na tous les quatre villes, kotala mpe temps molai oyo BCBG au grand complet bobima vraiment susu te, kokende neti baEurope to baAmérique wana, ke ezalaki nde? Nde nalobi te, nzala vraiment ezalaki ya makasi ya musique et surtout ya Papa Chéri. Vraiment public ezalaki na nzala bamona El Salvatore de la Patria, bamona Wenge BCBG. Vraiment, accueil ezalaki très très chaleureux, bayambi biso très kitoko. Bayambi bino très kitoko. Est ce que musique na biso ya Congo, musique bopesaka, bosalelaka biso na niveau ya États-Unis, est ce que ezobeta to eza nango kaka bongo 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 bongo? Non, qu'on se voile pas les faces, musique na biso tobetelaka communauté africaine. Tobetelaka communauté africaine. Il y a le rôle eza musique, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Musique soki ezobeta, eza kitoko, ata moto aoyoka te, ata mondele akobina, tout ça. Bref, aneke tobina Michael Jackson, toyoka Michael Jackson eti akufa, et puis ti lelo il reste le roi du pop. Atikala oyemba na lingala te, mais na Congo awa a danger. Même soki okende na bamboka kati, ntango mosusu lingala mpe kutu mpasi, mais kikongo soit swahili, mais Michael Jackson akota. Donc mingimingi tobetela communauté africaine. Ntango tokendaka libanda, soki otali baconcert nyonso bato babeta, omona teke o ndule mo boye ya bamindele na bamindele, à part ntango mosusu bapapa Lwambo babeta bafestival, omonake mindele na mindele. Biso tout tobetela la communauté africaine. Et dans la salle, j'ai constaté la présence des Camerounais. Là, je vois Simplice Sedjou, Simplice Sedjou, le Camerounais le plus congolais. Pardon? Le Camerounais le plus congolais. Oh. Simplice Sedjou te salue depuis Dallas. Namonaki bacommunauté vraiment ebele. Omona osolola na motu moko, no French, no lingala. Okay. English, English. English soit Swahili. Donc bacommunauté vraiment bazalaki africaine et ça fait du bien. Ota mpe boye mwa bamindele mpe ya moko moko bazalaki. Ya moko moko bazalaki. Tosouffle na moke, maître. Bato ebele bamankaki vraiment na Concept ya TV. Tosouffle na moke na balle de match. Pesa biso na bilenge ya balle de match nano. Lelo nakangolami, nalongi motema na yo mobimba. Bakale batia ebukani, nalongi motema na yo mobimba. Banzelu ya l'amour bakoteli ngai, nalongi motema na yo mobimba. Toniki mpioka, oza wapi ya kopesa traitement na ngai ye ya bacalorie, ya bavitamine, ya baoxygène? Kimpioka, Toni Kimpioka, osi olongi bakale nyonso batielaki biso. O mama, mama, aucun amour n'est impossible. Soki bato balingani bosolo, barêve nyonso eza permis. Nga nde natindaki bankaka ebeta mpo na biso. Ntango miso na biso ebetanaki minda, tolulanaki te, tolinganaki brusquement, soudainement, soudainement. Oh mama, oh paroxysme ya bolingo, zete nini esebetelaka esa ezika? O Toniki Pioka, oza wapi ya kopesa bilengi na ngai yema? Balle de match toujours wana. Oyebiki, à chaque fois so toza na oyebisaka banzembo, namona yango ekoma lonze banzembo basiki mpona wana. Titre nini? Paroxysme. Paroxysme. Ya maître Fikare Mwamba. Ok, wana eza na deuxième volume, premier volume? Paroxysme eza na premier volume. Premier volume, ouais. Donc balle de match, album moko costaud. Très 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 costaud. Parce que bomeka ya partager répertoire ndenge nini par rapport ya bato bamesanaki trop déjà na barépertoire Papa Chéri Bondo, ozongisa biso na basante touché, baclin d'œil, bashwila na balle de match eza déjà na plus de 20 chansons. Bopartage répertoire ndenge ezalaki plus de 30, bokende kaka balle de match, balle de match, to osalaki ndenge? Non, topesaki bango, tosalaki sélection banzembo ya kala, parce que baomba basante touché, bashwila, bachef d'œuvre wana ti lelo inzulukable, esilaka te. Ata bobeti yango te, bato bakosenga yango. Donc tobetaki banzembo ya kala et puis togliselaki bango balle de match. Est ce que balle de match na public ekotaki vraiment, communication ezalaki to ebimela bango lokolo elomo ya sika? Par rapport à banalyse bandeko ebele basala, babaki balle de match esimba te. Oh, voilà. Donc biso toza bato ya lobaloba trop te. Les images étaient là, bato bazoyemba. Zebuka kutu koloba te, 50 ans koloba te. Tomonaki nzembo ya Yaya Zulema, bato bazosenga yango na niveau akosakana te. Star ya États-Unis. Les chouchous ya public ya BCBG, c'est Zulema. Donc bato balingi esimba ndenge nini? Les gens font allusion na banzembo ya bausage unique. Bausage unique, banzembo ezalaki non, eye esali succès 2 mois, 3 mois eleki e balle de match, baoyoka yango calmement et puis ekotikala na bango na mitu, ekolekaka te. Yango bato baosala allusion eno ndeti kaka o esimbi te, ndeti kaka te. Nous ne faisons pas de usage unique. Biso osalaka banzembo oyo ekotikala pour du bon. Bato basala baallusion wana te, bacompare na banzembo ezobeta nango kaka pour 2 mois, 3 mois, puis ekoleka. États-Unis na bino elobisi bato ebele. Kokende wana va, bokende wana ezali kaka BCBG oke États-Unis, BCBG okende, ah, bakokende na bango te. En fait boya kokende, mais après kokende, donc kokende na bino badépart elobisi bato. Yo ozalaki wana sur le terrain, mpo bato ebele bana besoin baéclaircissement. To banda nano na départ ya moko moko moko. No maître Nzapa, esalami nde départ na ye? Non, on n'est pas là pour donner des détails, surtout à maître Nzapa, azala, azala te. On a continué la tournée et on a fini en beauté. Donc, est-ce qu'on peut s'asseoir là pour parler Non, du départ? Bato ebele bazala besoin bayoka mo baéclaircissement. Akimaki bongo, bakimaka ndenge nini? Deux clavéristes oyo bato baolela, deux clavéristes bakimi en pleine tournée. Donc instrumentiste, bato baotiela mitema mpona baconcert, mais bakimi. Ouais, esalaka toujours mpasi. Bato bozalaki na bango mpe bomesana na bango et tout d'un coup ils sont partis. Surtout baza na ba 20 ans d'âge, na ba 23 ans d'âge na BCBG, bakimi na États-Unis, bakenda bapoto trop, bakenda mpe États-Unis yango déjà. Donc ça fait mal et puis esalaki mpasi, surtout ke kotala kocontinuer tourner sans baclavieriste. Mais comme nul n'est indispensable, tobetaki bandule et puis tozongi, torecruter baclavieriste mosusu. Donc Na départ na bango en pleine tournée, papa Chéri alobeni ntango bozalaki na ye, comprendre ke des clavéristes bakimi? Aloba nini? Bakimi te. Aloba nini? Il ne peut rien. Tobetaki ndule ndenge wana. Blanchard Mosaka oyo eningisi internet, Blanchard Mosaka akimi, baswani na Roger Ngandu. Bino bozalaki wana, Roger Ngandu ayibi ye mbongo boye na boye, soki mbongo emonani te akozonga te. Mais surtout wana vraiment nayebi ke eza vraiment sujet ya koprivilégie te, mais elobisi ya bato. Yo ozalaki wana sur le terrain, absence kotikala ya Blanchard Mosaka na makelelo ebimi kuna, est ce que ezali pene ya solo bamakelele wana, badiscute na hotel, bongo ebungaki ou ezalaki no ndeni? Bon, esika bato bazali, baproblème ezalaka kaka. Natiaki nini na nga awawa, tout ça, en fin de compte ezalaki incompréhension. Bref, mbongo na ye emonanaki et puis Tozwaki mbongo réellement? Emonani ndenge nini? Soki bazwaki ye mbongo, emonani ndenge? Emonanaki soki epaleli po butu. Emonanaki kaka epa na ye. J'aime pas vraiment entrer na badetail wana. Masolo akobeta ezali soki ou soit nayembeli bato mpo bato balingaka nga nayemba. Te, bato balingaka bayemba te. Wana nde discussion wana, makelele wana elobisi mokili. Blanchard Mosaka bayibi 4000 $. Non, soki ngai nakoya koya na badetail wana te. Lokola si elobamaki yango, tozomeka ko épingler sur yango. Mais ce qui est important, alobaki soki mbongo nemonani te azonga te. Mbongo emonani, azongi te. Donc ayaki na programme na ye ya otikala, il est resté. Bon, la vie continue. Voilà. Après kozonga na bino États-Unis, bopemi te, bokitaki na bagroupe bamosusu, bakiti première groupe, deuxième équipe. Bino boyaki olanda directement kotambola mboka molai, mosika bouti dimanche bamo concert. Énergie wana bose sentir ndeni mpo bopemi te? Après baconcert wana bru, bobimi lisusu, boke bamatadi. Ouais, donc excusez, mpona biso voyage ezaka toke mosala ndenge tosalaka. Oui, par temps mosusu par rapport à santé, mwa énergie, mais eza te ke o lokwa touti États-Unis, faut topema nano, premier ndule faut ezala engombi. Non, pour nous ça coule. Donc nde toutaki États-Unis wana, ndula ya États-Unis ezaka ndenge moko na ndula ya atmosphère, eza ndenge moko na ndula Matadi. Donc eza eloko moko teke toye tobandi obatama nanu po ntango tokobima, tobima ya sika, touti États-Unis. Donc biso ça coule, ça coule, c'est normal. Touti kosala mosala, toye mpe afo tocontinue mosala. Voilà, tozwa vocal no ya, tozwa ya wapi? Ya Je connais Fina ou opesa biso na Oleme? Nyonso ya ngai kaka. Se bapesa biso yango. Leta na yo ngai yeye, kasi koboya ngai te o. Nazobanga Giju Mayela ayeba bafaiblesse d'amour nazalaka nango, koempêcher nga te nasala oyo motema elingaka, kasi sekisanga ta ndambo nalongwa na attitude ya colère, mais kosala nga mabe te o, je me sentirai mal. John Kabemba makofi abetaki nga na butu, ndongo abega nzoto mingai masenga mwa ndambo buyibuyi esalinga mokongo, pakolanga poudre babibi pa na yo na otika lonuna te. Emeka tula natikala kaka mwana ya bebe ale libane ya Makarine, lelo lali wapi yango? Ça fait 24 heures nayoki mongongo Elriche te. Manono ye maître Dite Chamalagi Menga, le baron Rifin Makengo, Prince Mafuala de Willy Roi Tuna Boblaise Ntsasa Alain Zola le Pime. Ouais, ah ouais, faut dans le pime. Ah, il faut avoir de l'énergie, il faut aux un poumon. 36 cylindres. Hein? Ah, ngai 36 cylindres. Ah, faut osala vocal na idée nini ke soki oza te, moto akokoyembela yango te to ndeni? Ouais, il faut otika ba empreinte, il faut otika ba empreinte ke non, mokolo ezala pena no bon efase aza te, nani aomeka yango aboye, bakembi nanu biso bakompe. Ah, efase soki azalaki maladi, bato bakomosuete abika noki ko. Voilà, mais to topusana affaire ya bacombattant. Bino bamusicien bolelelaka yango trop trop, bacombattant États-Unis. Toyebi ke mambo wana déjà kuna ezalaka nango te. Tomonaki Werrason, bacombattant nde bamenacer. Mère aosenga libanga ma Monique Mvumba. Ma Monique Mvumba, mboti ya mare yango wana. Tomonaki Werrason avant beta na Londres, degré bamenaçaki ye mpona concert mpe kochanger place. Pareil mpe Fally Ipupa avant beta awa, menace ya bacombattant malgré concert ebetami. Affaire ya bacombattant yango, est ce que bino mo bamusicien bozwa déjà solution moko te mpona yango? Non, soki problème yango premièrement est persister parce que nous, les artistes, nous sommes incapables de se mettre autour d'une même table. Et c'est ça nga lobaka yango, esala force ya bandeko wana soi-disant bacombattant, parce que bacombattant te. Parce que bacombattaka libanda ya mboka te. Donc yo ozobundela lupango ya famille, mozalaka wana te. Faut ozala wana po ntango bacommissionnaire bazwa biso te, lupango eza ya koteka te. Yo ozobunda mpona lupango ya famille, ozalaka hier, bakoteka bino yango na pete. Donc combat na bango wana ezalaka premièrement nul, mais ça a pris du temps parce que les musiciens sont incapables de se mettre autour d'une même table, bazwa mpe bastratégie mpo bango basala bastratégie nini. Batali concert ebeta, batali boye mpo to se faire entendre, mpo mairie epekisa concert oyo, bakosomba motuka moko wana boye, ntango mosusu ya 500 $, baye batia yango moto, batie bamoto na bapoubelle. Eza bastratégie oyo basalelaka. Mundele soki atali boye, moto epelaki kuna, apekisi concert, baannule concert ta mosusu ya artiste moko boye. Ya bastratégie te. So baartiste epesengai bafanda autour du même table, baarrêter bastratégie. Malgré ozalaka membre administratif te, ndenge yo moloba, yo ozala noka soda, est ce que par rapport mpe so totali ndeko na biso Fally Ipupa nde abeti ya mosusu, apusa mpe makambo mwa likolo, peut-être mpona koassurer sécurité, est ce que baleader, bandeko na baleader na biso mosusu, est ce que bazwaka mpe temps ya pusa mwa niveau ya sécurité mpo garantir mpe baconcert? Voilà. Wana mpe ozala mpe moko ya babiloko esalaki ebetama te. Voilà, yango na oti oloba te, ata bastratégie oyo basalaka wana ya kotia bamoto, tout ça, ebandi osenga ata mosusu, nayebi te soki gouvernement mpoto mpe na ministère mobimba ezaki, faut que tala moni bato wana baza boye boye, faut koreverser bango mpe, parce que bango baoboma mosala ya bato po cope na bango mpe wana, ba soi-disant babwaka ngunda, soi-disant balukaka bango na pays, parce que babwaka ngunda ndenge wana. Bamosusu basala baaction wana mpo bakanisa mpena mpo babwaka ngunda keno baluka yanga na mboka. Faut asalaka babiloko moko ya ndenge wana mpo mona keno, ah, oyo seke aza opposant. Faut tolobaka, eza na Europe, français, même anglais mpe bato bakoki koexpliquer na anglais. Bazalaki no, voilà, boni bato wana, ce sont des délinquants. Oyo tala, basalaka boye, basalaka boye, basalaka boye, basalaka, parce que bango banda bacibla bamusicien. Ils ont abouti à quoi, leur combat? Rien. Alors fallait mpe bango bande, bango baluka kobebisa cope ya bamusicien. Bamusicien mpe fallaki kose réunir, bake bamoni mpe baautorité ya Europe wana, ya France, tout ça, timbisi bango, namoni bato wana baza boye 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 boye. Mbele makambo wana se esila kala. Coup de chapeau na ndeko na biso Fally, abeti concert, aorganize makambo na ye bien. Bakoki kopusana te. Yango nde to ezaka likambo ya organisation. Donc soki tosorganiza depuis kala, mbe makambo mpe esilanga. Coup de chapeau na ndeko na biso, asorganize, atie bagarde-fou na babêtises na bango tu wana, e bakoki te. S'il faut kosala moi petit commentaire par rapport à concert, bien que tozalaki na te, malgré baimage nde ezocircule, okoki oloba nini par rapport à concert? J'ai pas encore suivi ça, mais nde toyoki kaka abetaki bien, bato mpe bazalaki plein, donc coup de chapeau. Parce que lelo toloba balle de match ndenge eza na mopepe nango nde daya, tomoni bavoyage efongwami, bien ke esala mpenza te mbele te, bobeti mpenza na Europe, surtout BCBG, ke nde ezalaki baBercy avant, baU Arena ya baBercy, baOlympia, baZénith. Tos'attendre mpe na balle de match mopepe nango nde ekende boye, toretrouve mosusu BCBG na peut-être Olympia, Zénith, U Arena mpe ndenge esala yango mikolo, namoni yango moto ezwi mwa makambo. Bien sûr que oui, bien sûr que oui. Déjà, Papa Chétan alobaki: le Égyptien là que vous voyez, vous ne le reverrez plus jamais. Alobaki yango. Oui, moto akofungola parenthèse, adéveloppe na ndenge na ye, mais objectif oyo alobelaki yango, alobaki yango na aéroport ntango tokende États-Unis. Moi, ntango bana Israel baokatisa mai, baobangabanga biso, omoni baoyo baolanda bino wana, bomona bango susu te. Tokatisi, baégyptien badinda na mai. Donc na minute oyo biso si tokatisaki mai, nde tokendaki États-Unis. Donc tozocontinue basolo si efongwami ya baégyptien to ezalaki no, ah, BCBG, baokapi, soki babimi mboka bakufi, BCBG. Bamaloba bino. Bien sûr que oui. Otalaki bosukaka na Afrique. Voilà, donc Papa Chéri, bato wana tout bamal bouche wana, ce sont des Égyptiens, donc baza déjà na mai. Donc biso si tokatisi, donc baEurope par-ci par-là, nzela efongwami, tokokende. Mais agro lobi nde motu na moto akodévelopper, mpo bamosusu babaki baégyptien na ye nde bato batikalaki nde bango baégyptien. Ouais, donc quand il y a « vous ne les reverrez plus jamais » na kati ya phrase wana, donc songa développe yango. Likambo azolala. Songa développe yango nini? Songa développe yango, moni lelo balobaki lelo o musique ya kilelo, c'est une musique égyptienne, musique ya usage unique. Demain, vous ne les reverrez plus. Lobi boyoka yango te, eyebeta lelo, mais lobi boyoka yango te. Moni baparenthèse eza ebele. Papa Chéri amoto, soki alobi likambo, bokofungolela yango bachambre ebele, bodéveloppe. Na ndenge mpe ya pembe, mpo namoni po te t-shirt ya pembe na kati nde bouti États-Unis. Ntangelanga trois artistes congolais na communauté ya biso baafricain kuna na États-Unis, omoni ke musique ne ekoti vraiment. Ce qui est vrai, ngai natikali kokende na place publique te. Natikali kokende, bon, nakendaki boîte, mais ya bato mwindu te, nakendaki boîte ya mindele. Kuna musique ya Afrique eza kobeta te. Donc nakendaki boîte kaka ya mindele. À part ça, natikali kokende sur place publique te mpona yeba soki musique ya nani na nani ezobeta, parce que mpona oyeba, faut okende na place publique. Natikali kokende te, ce qui est vrai. Voilà, merci beaucoup, Maître. Toshike na biso baprogramme eza nde nini ya BCBG? Parce que tokoki konzeli fe bobima lisusu par rapport batournée bosala ya ndenge ya campagne ya chef de l'État, estoppe po ye moko aza te, to bokontinue kaka? Ba, bon, baprogramme ndeti ya bacampagne wana ezowuta na présidence, bacommuniqué Papa Chéri, Papa Chéri acommuniqué biso bapoule na ye. Donc je ne sais pas na kokota na kati wana. Donc biso oza kaka keno telema, tokende na telemi, nake. Donc ça, je ne sais vraiment pas. Baprogramme na biso ya sir ezalaka chaque dimanche, chaque dimanche na atmosphère du Grand Hôtel, rendez-vous dominical de Otipoto, Angola, par-ci par-là, chaque dimanche. Ntango calcule na okende wapi, tosi topesa bino esika bokoki koyaka, liyembi, obini, omeli, osepeli, ozongi na yo tranquillement. Otie parfum na yo, obimi na solo parfum na yo, ogare motuka na yo, okuta rétroviseur kaka ndenge otikaki yango. Bayibi nga rétro te, biso kuna ezalaka te. Donc chaque dimanche tokutana bongo na atmosphère ya Grand Hôtel. Et puis baprogramme mosusu, soki programme ya important ya kocommuniquer ezali, tokoya toujours epa mwana moluba. Toya toujours pa ngandu mpona koinformer bino quoi. Voilà, merci Métro. Tokomi na biso na suka. Maintenant olinga osala biso jeu moko pene ya balle de match, okoti biso, bimi en même temps mbala moko oyo banango prophète Denis Lessie, troisième culte. Balekaka mpe mbamo na troisième culte. Ouais, donc ouais. Nakaka yo Patrick Bolonia, nabenga yo yaya to papa, baninga bakoma campus, na suka na rond-point bampo na yo, syllabus na nga Patrick, spécialité na nga bolingo, zwa na nga Patrick, sala na nga nyonso lingi Bolonia, zwa na nga Patrick, sala na nga nyonso lingi Bolonia, oconfiner nga, odéstabiliser nga, nzokwa garda santé na stabilité love, manzaka lio ebomaka nyama, ekaresaka lione, protection ya bolingo na ye, parlement na ngai ya bolingo Bolonia, yo dissoudre mpo nini? Barecette na ngai ya bolingo Bolonia, yo suspendre mpo nini? Mama ya kozwa nga, tozonga biso mboka o mama, libala ekomi bololo e makolo na ngai, tika makolo na nga kwiti, namelaki yo na monoko, makolo te, tika makolo na ngai na monoko me na makolo te, tika makolo na ngai, ndongo abega makolo na ngai, Chims Kabengele inspecteur, nasali eloko te, tika makolo na nga, Olivier Mimpia, makolo na ngai ye, makolo ebukani mokolo suva abengaki ngai ye. Freddy Fala, mon amour, moi je t'aime. Ne me quittez pas, sinon je vais mourir. Justin Mouikiza, moi je t'aime. Ne me quittez pas, donne-moi, moi tendresse. Yakopesa ngai love, eh. Eh, ya mama munwe, yakobinisa rumbe, eh. Junior, Mabaro, vampire noir, je suis vraiment excité. Eh. Marius, Migo, yo salinga ba bien. Voilà badédicace, Petro Tokabwala. Voilà, donc là, je salue mon vieux Ndongo Abega, l'homme des passeports rouges. Il est et il restera Mort, mort. le meilleur de tous les temps, toujours là où se repose le cœur de Maman Aimée Katula, que je souhaite un bon rétablissement, une bonne guérison, Maman Aimée Katula. Nabosani te, le futur honorable et excellence Junior Mabaro, Vampire Noir, hein, Bana Matadi, le 180 et le 272 na ba législative ezoya, 180 na national, 272 na provincial. Bana Matadi, bo voter massivement Junior Mabaro Pambo Mabanga, donc le chouchou des Matadiens. Namoni bongo Alain Zola Ley, il a bien le ministre près du premier ministre, donc il est toujours là avec Junior Mabaro. Nabosani te Olivier Mimpi, l'homme au bon cœur, l'homme des dirigeances, Freddy Kitenge Val-de-Marne, hein, Freddy Kitenge Val-de-Marne, je te salue, mon vieux Célé Célio Kahamba, nabosani te honorable Ditadi Ujinabi, hein, honorable Didi Ditadi Ujinabi, Patrick Ungu, hein, Patrick Ungu, Gaston Mobenga, Michel Kouka, mon vieux, je te salue, Eric Cantona, Dadi Avona Dallas, hein, et pardon, na Canada, tozoya Canada bientôt, Dadi Avo, cette fois-ci, meso na meso, mbombo na mbombo. Dominique Ngwangwa, Christian Fala, les soldats américains, Patrick Mbangu, hein? Patrick Mbangu, je te salue, mon vieux Didi Mpaka, hein? Didi Mpaka Kiambote, mon vieux Didi Mpaka na Dallas. Mbote kiako, mbote kiako kibeni. Donc boza ebele, bolinga Metro effacer le tableau. Ma tante enceinte Mwanangani, mwana bato, mwana bendatin, couleur du pain, mère boss Zozo Mwanangani, sans oublier Roger ML, empreinte digitale, l'aide de Salvatore sur le net. Roger le ML. Rassembleur de tous les vrais vrais. Gaston Moubenga, d'abord déjà, hein, Gaston Moubenga, Joa Lisusu, Namoni Bongo, Stéphane Emungu des opérations, Patrick Diana Papa Yoyo, Tati Zombo, ça, l'œil du roi, la main droite du roi, et puis mon vieux Steve Mabikou, la force du moment, sans oublier le boss lui-même, Chims Kabengele, le propriétaire de ses résidences, sans oublier Guy Menga, le baron, le richissime Congolais. Voilà, merci beaucoup Métro. Nathan. Un grand merci na batutu bazo vraiment tant à la biso, tozaki bongo na Métro effacé ya Papa Chéri. Donc après États-Unis ba tourner, donc ils avaient première vraiment émission to zoé to solo la ba détail ebele. Si vous sepeli na émission, vous partager, vous tika ba commentaire. Merci na batutu balanda biso. Merci infiniment na mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, mon vieux Guilhem Lucine, papa na Guilhem na kati ya Cape Town wana. Bana Lubumbashi balobi candidat azali moko. Na Lubumbashi to voter Badiata Bilonda Christian. Nayebi te na Kiswahili baloba nini, nasemaka muna kovote Badiata Bilonda Christian. Bana Lubumbashi, ya bino candidat ye wana. Na Funa to vote numéro 458. Bana Funa, ya biso candidat numéro 458, Bitaki Wetesh Gauthier. Donc babi papa social mutaliaka na bato. Bitaki Gauthier Wetesh, numéro 458 ya bana Funa. Un grand merci na JBL Kadima, le roi de salsa deux fois par an, canadienne motema ya Louise Coq, papa na Jadin depuis Ottawa, tala biso. Henri Bakou TGV na Californie, Julien Ngandou le Grand depuis Kolwezi, Hollande biso. Namoni lisusu Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela Onia, motema ya président William Ikona, mère double, la millionnaire depuis Colorado Denver, azolanda biso. Bozalaki tellement nombreux, botali biso, botika bacommentaire. Roger ML, empreinte digitale de El Salvador, libanga soki ezalaki ya yo. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao. Jiko kanuka kene, yokomisi bolingo lokola nkembo na nzambo, komisi bolingo lokola ndembo ya makolo. Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe, oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu Milandu.